Uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, oyo lelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi, bayindo na pongi. Matono mingi na bino na tango pe ngonga penza bomeseni kopesa biso na tina ya kolandaka bongo emission na bino mokolo mwa lelo, emission iye koya kokati ya mabota na tina ya kolimbolelaka bino penza manaka ma biso na kati ya calendrier africain. Totondi bino botondi, topesi bino lisusu penza bambote, bambote ya mingi bino baye na molongo mobimba bozali kolanda penza emission na bino mokolo mwa lelo. Tango nyonso olobaka bokomona ndeko mopepe liboso ya bitando, tika tokimaka mbango na tina ya kosimba ba buku na bikomeli pamba te tolingi bongo koyekola manaka ma biso na kati ya calendrier africain. Toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka ma biso tozali bongo mokolo mwa nsona mwa 15 na sanza na biso ya minei mobu 136. Ebalani bongo na manaka ma bapaya mokolo mwa lelo jeudi le 26 decembre 2024. Solo tokobalisaka yango na manaka ma bapaya na tina kopesa penza bososoli ya malonga epai na bino bandeko balandi ya Vom Television, bino baye naino te penza bozwi tango pe ngonga ya kosimba na bolayi pe bongo na bozindo manaka ma biso na kati ya calendrier africain nde epai wapi tokosengaka na bino bopesaka tango pe ngonga na nzela ya emission na bino iye mokolo mwa lelo po ete ekopesa bino penza bososoli ya malonga ya koyeba lolenge kani bakoko na biso batangelaki bongo mikolo mya bango, bopemi, basanza pe bongo bileko, pamba te bato na bato kati na mokili bakotambolaka se bobele na se ya bokambemi ya lotoma pe bongo ya manaka ma bango, nde ekozalisa lisusu na bososoli ya koyeba maye maleka mazali pe makoya kati na kozala ya bato. Solo na eleko iye na nzela na esongi ya nzela Mfumu Kusu Nkiambo Nzala Mpanda na Angola nde epai wapi tozwi mokumba penza ya koyaka tango nyonso liboso ya bitando na bino na ntina ya kolimbolelaka bino manaka ma biso na kati ya calendrier africain. Botikalaka branche tango nyonso na se na bino Vom Television mpo na nzela na yango nde ekopesa lisusu penza bososoli ya malonga mpo na koyeba bozindo ya manaka ma biso. Tokosukelaka biso na bino wana te bandeko balandi ya Vom Television na ntina ya kolimbolelaka bino tango nyonso, kasi tokoyaka lisusu na esengo mpe sai mpo na kotombela penza ba mbotama elamu, elamu, elamu na baye banso babotami bongo mokolo mwa lelo na bisika nyonso iye bozwami. Totombeli na bino ba mbotama elamu, ba mbutukulu ya mbote, mapamboli ya Walongo Mfumu Kimbangu ekoka penza kozala likolo ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa bongo maye bosilaki koya na yango na mokili. Wana penza na esengo pesai nyonso, tika tokende kotombela mbotama elamu epai ya Nengwa Motende Ngala. Totombeli bino ba mbotama elamu, ba mbutukulu ya mbote na bipai nyonso iye bozwami. Wana mbasi ya tata Ngala elongo bongo na Nengwa Mbuyi. Totombeli bino penza ba mbotama elamu, ba mbutukulu ya mbote. Basepeli bongo penza kosepela mbotama na bango mokolo mwa lelo, pamba te basila kobotama mokolo mwa lobi moleki, kasi kobalisa na manaka ma bapaya lokola etombe mokolo oyo ekolingisama penza te, bakoka bongo kosepela yango, nde basepeli na bango kotia yango mokolo mwa lelo. Lisusu, ba mbotama elamu mpe ba mbutukulu ya mbote na libota mobimba bisika nyonso ye bozwami. Na bino mpe lisusu baye banso bobotami bongo mokolo mwa lelo bisika nyonso bozwami, totombeli na bino ba mbotama elamu, ba mbutukulu ya mbote. Mapamboli ya Walongo Mfumu Kimbangu ekoka penza kozala likolo ya bomoi bwa bino, na ntina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili. Wana tika tozonga naino kuna na eteni ya regie kotala penza bonzenga bwa bino mpe kosepela lisusu ba mbotama ya mokolo mwa lelo. Tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Ya mbote na bino nengwa motende bisika bozali, mapamboli ya Walongo Mfumu Kimbangu ekoka mpenza kozala likolo ya bomoi bwa bino na lisusu kobanda mokolo mwa lelo kino mokolo iye bango mei bamobongisela bino kati na mokili mapamboli likolo ya mapamboli. Na bino mpe lisusu baye bokosepela totombela bino bambotama elamu na etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na Pongi Vam Television. Ekuke na biso mpenza ezali bongo ya kofungwama. Bokobenga biso kaka na nzela ba numero ezali bongo affiche na se ya etando ya Vam Television mpo na kokomisela biso manaka ma bino na mesa ya mosala. Solo bandeko balandi ya Vam Television, tika tozonga lisusu kuna na eteni ya regie kotala nini iye balengeli biso lokola bilili bya mokolo bipai wapi tokozwaka moko ya liteya. Ebele bamikumisaki bango, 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 kasi nzoka bango te. Yango wana, na ntango boza kokende kososolisa bandeko bayindo, lokola bozali baponami, baponami, baponami kobanda 1921, bazipi solo oyo ya esika oyo. Nzoka esika oyo ezali esika ya bitumba ya biso na bamindele. Mpo pamba te na esika oyo nde esika mondele aboyelaki sango mpe mosala ya bango mei wa Lomo Mfumu Kimbangu na biso ya Ngetukulu Masiwa Lolendo Lumungu ekoba. Elingi koloba kobanda mokolo ya le 3 octobre 1921, bango mei bapesaki bango lisusu nzela te mpo batelema, bateya, basala mosala lokola bazalaki kosala. Ekangamelaka. Tozongisi matondo ya mingi na bino banso bandeko balandi ya Vom Television na tango pe ngonga bomiseli penza kopesa biso na nzela ya emission iye mokolo mwa lelo. Tango nyonso tolobaka ete emission iye koya kokati ya mabota ma bino penza na tina ya kososolisa bino pe kopesa penza lisusu bwania pe bongo bosoli kati na manaka ma biso na nzela ya calendrier africain. Nde mpo na bino baye bozwi biso na nsima ya ngonga, tosimba pe toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka ma biso ezali bongo mokolo mwa nsona mwa 15 na sanza na yango ya minei mobu 136. Soki bosepelaki na biso kokomela bino penza na bonzenga nyonso liboso ya bitando, tozongisa matondo na equipe technique mobimba ya Vam Television bakosungaka biso tokomelaka bino tango nyonso na bonzenga liboso ya ba etando na bino. Tosungamaki na Tata Mbala Mantia di la Petit mais Costaud Tafutila Mayunga mpo nini te ne Ntimba le superlatif absolu. Kimia ya Walongo Mfumu Kimbangu ekoka penza kozala likolo ya bomoi na bino na bisika nyonso iye bozwami. Mokolo malamu na bino banso. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko aye.